rendre hommage na couple Olangi bande kwa sifem sina pesi bino mbote ngai pekin sasa na yebaki mama Olangi personnellement kasi makambo za koleka na libote ya famille Olangi za pasi na za mwana ya Paul David Olangi koko ya mama Olangi biologique yende abota kinga viola ki mama nanga na aja 16 ans mama Olangi za ko bexé bana na ndaku na e nde na aja 16 ans a viola mama nanga na ndaku na e mama nanga afunda pa papula na mama Olangi ba yebili kambo ava ba kufa de papula na mama Olangi ba invita ka ba parents ya mama nanga nde ba vanda ka ko bazaki ba chrétien moi ba kanisa papula na Paul David Olangi ezaki te nde ba baki ya pa de problème. Mwana comme a violé mwana a visé bango tout bana ba gangela ki Paul David Olangi nde matina ki mama nga akendi ko obota nga pana ba mboti nga tena ba ndugu sa ba vérité mon sous soa parce que na rojije musa na nzambe te nzambe yemo ko muta rojije bino musa na nzambe Paul David Olangi oyebi makambo sali mikolo yo mwana obotaka mwana o sentaka o violaka et vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous papa nanga papa que bele ba salama be ba bongo na pe donc soko ebi témoignage a mutu te oseka mutu mais tant mutu na témoignage sa victoire nzamba kanga ki faron tema suka suka faron libere bana Israël fongola mutema liberenga nana balabala. Nzambe ako limbisa yo pe to continuer mission ko te ya ngape na ko te ya sus e ko za grand témoignage ko papola na mamola fongola mutema ti 17 ans na tangite yo kata mawa tande na zani je pleure mais ko ni nous au sein à l'état et ça la ko na mamba rachela ko po ici là l'état ça la ni asungo na ni yo boy na test ya jamakila ko yo bo mwana poto ye bakaza mwana na yo na mobali na bobota mwana na natuni bino toke no ko sala test ya jamakila aden. Puisque tata a déjà pensionné, ngana za la mobilité, sikoyo mbongo wana na kufuta kuna yo fele to yambo. Te muto alinga futela bino mbongo yo fele. Yo pesa mbongo te ondimi. Ezaboye. Eh muto ondimi. Ah. Tese makila. Ah, kati soki ya mbongo na dambo. Te muto an muto atala biso na télévision. Voilà. Ba limba cha mbongo. Oui, mama, na papa, voilà. Rachel, toi qui est inde, t'es ma qui te vraiment sur ça, moi na yo. Voilà. Voilà, on dit mi. Lundi. Si na molière, rabat ou l'examo, t'as un dégoût, nous t'étais là. Ma boy, ma financier, mbo. Ma bien aussi, ma te wana batunae. De ba kende, ko tika nga no felina, no felina, kuna na bien aussi, ma te fona kima, de na kimi na zonge de gem. Pour des gem, tu es na kende, ko funda place à l'ibosso. Dès expliquer deuxième, dès deuxième, mais tu n'es pas Molière, papa Molière a beaucoup d'excellents à télé. Na combien de télé, na sali 17 jours, na brosse que tu n'as lié à côté. Donc dès na là tu vois n'inga la facile, na téléphone ou n'inga la facile. Donc dès na sala qui kenwa du coup tout n'ande balaxinga n'inga la facile. Dès na ya ki a, dès ton na ye a wa na kené même tu pas gouverneur de la ville. Tu coupes ta et dès n'a pas semblé la kuna. Mais na mona qui est endé kuna de balaxinga n'inga la facile. Je suis allé à la face, je suis allé à la face, je suis allé à la face. Parce que vous avez un âge? J'ai 17 ans. Oh, vous avez 17 ans, vous avez 25 ans? Té, j'ai 25 ans, parce que j'ai un âge de 25 ans. Vous avez un âge de 25 ans? J'ai 2004, j'ai 11 mois le premier, j'ai 17 ans. Donc encore ici tu n'as été moi à 25 après ma papa n'a pas David Olangi azo rete maman n'a parce que maman n'a azo la photo azo la témoin ba preuve ba photo na étant azaki na zemi tant a bota ki ngande ba kanga ba photo na papa Olangi na maman Olangi tant na bota ma ki ne ba pese nga kombo Elizabeth solo yango oyo ke o bunga ki o baba ibaki yo ke o papa n'a maman n'a oyo ka nga na betela ki yango muta betelinga eza famille wana biolo famille wana na koli tant maman n'a ye abandu ko tape famille wana ngana iko récupérer mwana na ngezaki na 2019 ngana iko récupérer mwana nga famille ane lobi to ko peso mwana te parce que papa na ende mutape sa biso ye biso to yiba te papa na pesa biso ya loba aucun jour papa na Paul David Olangi mon père aucun jour to pesa mwana oyo pa ba nani
Rachel Ngazawa, on a pas de dimanche, on a vérifié. Azali Mwana, il y a Paul David, Oulangi, Oyo, a pesa, Paul David a eu pesa bino Rachel Bobokola. Il est en voyage, mais a eu baba vérité Wana, na niveau à point noir. Oya lobby, et c'est à solo tout le kouta. Encore si. C'est que vérité Zani. Ngana Zana ndeko ya mwasi to ya kufa tika mwana, ou bien de kwa mobile tika mwana mwasi ade. Yo po no semble na, na système cité. Yo semble pas mon langité. Ni na mon langité. Yo semble na pas mon langité. Na semble na mon langité. Ba benga le lo abino ko bozoti kanga bo nenge nini. Moi na yo na mon na le boso bo ya kité, yo na mon na ni bo ya to ko lozoi. Bon nga na singa ka place ya bakundi. Ba sunga grand sœur na ngai. Ko na nga no ko pena azan mwana kasi na ngai. Nenga bota mi nenga koli na yebi news tu. Jamais pas zwa ka muto yebi te na nzela ne porte ko ko zwa bo jamais. Ya na ko bi place ko na zwa mwana kasi na ngai. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Mais ma kile a koko na ye et que le temps mon balabala Paul David a monté à ma belle. Faites comme moi, je viens de trouver une solution pour ma famille. Mon oncle à Brazzaville, ma mère à Kinshasa. Na tindeli bango mbongona tap tap send netika kozo tinda SMS no tindi mbongo. En plus transfert d'argent sans frais. Mais tu gagnes à quoi rouge? Faites comme moi, vous téléchargez l'application Nabino ya Tap Tap Send. Quand tu as un téléphone, vous tindiez si vous allez, il peut azui et si vous azali. Pour un numéro, vous allez na MPSA, RTL Money, to Orange Money pour la Kinshasa, MTN Money, to RTL Money pour la Brazzaville. Tap Tap Send, na beti, na send mbongo. Yamba mbongo ata na minuit. Tap Tap Send, mbongo longwe la poche. Et koti na chombo. Tap Tap Send, you send me, send you. Yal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 
lokola ntaba ya kitoko pe lengi soso ya kotumba ngulu ya kotumba poisson ya kotumba esengali koyebake chez Jonga de bafongola ka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche awande sika ambiance ezali kolala adresse ezaka kase moko chez Jonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elala ka awa na ndenge ya deux fois te chaque vendredi boba na kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya sakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi eko banda ko zalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya ko sakana te et puis chaque dimanche sombele suka bisanga ndebo ko zwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betu e bao différence yena Tele, mone, namiwa, ya nani? Che Jonga de. Malolo. Oui, frère. Babi Jonga. La compagnie. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La tata King, Che Jonga. Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Jonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit Mams Ginger c'est la boisson naturelle pure jus 100% Mams Ginger sans sucre ajouté ni conservateur. La boisson Mams Ginger aux trois saveurs. Mams Ginger tamarin, Mams Ginger petit cola, Mams Ginger citron vert et miel. Le goût du naturel au meilleur prix. Mams Ginger, c'est les cocktails énergisants conçus pour répondre à vos attentes. Consommez Mams Ginger pour le plaisir et le bien-être. Avec Mams Ginger, vous serez toujours en forme. Mams Ginger, c'est votre boisson qui booste le système immunitaire grâce à la diversité de ses vertus. Mams Ginger, c'est la boisson qu'il vous faut. Ça donne la force, ça donne la force. Ouais, c'est le meilleur, mon pote. Pour votre commande, composez vite en France les 06 33 25 28 04 ou email sasmte@orange.fr Mams Ginger, votre boisson. Mams Ginger, c'est la boisson pour toute la famille. Mams Ginger, à consommer sans modération. Mams Ginger, boisson énergisant sans sucre ajouté, à base de produits naturels. Mams Ginger, 100% pur jus. Mams Ginger régule votre système digestif. Masanga ya mama na papa nampe libota mobimba sans tabou. Mams Ginger, mpona moto nyonso. Consommons tous